Mutu oya ko pesa ya be Benita raison na vina ya couple azate. Mutu pe ako pesa ya be Benita tor na vina ya couple azate. Benita ya be mutu oyo ako kai koloba Benita zwa tor oza mutu mabe mwasi mabe yewana kei Dr. Nsa mutu pako ako loba Benita oza mwasi malamu vrema merci ezaka kaye Dr. Nsa Benita yabe azali veuve akufeli mobali un point un trait Benita oyezo leka siko tango mobali na ye esi akufi Benita muta prepare yango te Benita asuetango pete ezali makambo oyo eyaka mbote bapapa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, situation Oya Bazanango, situation Bana, ya docteur Nsa Bazanango, ezali situation Yamawa, ezali Natangu Yamatanga. Bana ya docteur Nsa oya kufi aza papa na bango babongisi papa bazala na makambo na yabe ezali makambo oyo bana docteur Nsa aluka yango te ezali pe makambo Benita aluka yango te tango Benita azalaki na Congo azaki na likambo moko te na bana docteur Nsa tango bana docteur Nsa bazalaki na poto bazala na likambo moko te na Benita makambo ekoleka na bavi na bango tango papa na bango azaki na bomoi na tango papa na bango atiki bango bango te baorganizaki yango bango pete basueta kyango. Soki papa na bango akabwana na mama na bango te. Mbele bango na Benita pe bazala likambo te. Benita pe na bango likambo eza te. Bazala eloko moko te oyo etinda banklashe. Bitumba o bazalaka na yango. Ba incompréhension o bazalaka na yango. Likambo esali bango bongo ezali kaka kokabwana ya famille ya papa na bango na mama na bango nde bota makambo ebotaka Benita na docteur Nsa bamemi vi na bango ya couple ti mokola suka Benita soki abanda kosala comportement oyo bino na mokili na biso tozo sepea nango te eza na importance moko te Benita soki aza kosala na couple na ye makambo biso na bino tozo sepela nango eza kaka na importance nango moko te Benita abala bino te abala pe biso te
Docteur Nsa, abalabinoté, abalapébisoté. Alors, comportement oyo. Et les kaka na kati ya couple. Toi, les kaki na kati ya couple. Ya docteur Nsa, na benita. Et talibisoté. Tous a fait un droit, ya ropia, opinioté. Tokoki, ko analyser. Mais tous a fait un droit, ya ropia, fautité. Na raison, na moutouboy. Docteur Nsa, moi c'est Liboso Azala Naye, et za benitate, kasi mama yabana naye. Via docteur Nsa, via famille, et bani na benitate, et banda na mama yabana naye. Alors, ce qu'on y a la analyse, banda analyse, moukolo docteur Nsa, abala ki mama bana na ye, viba mena, tiba kabwana, model docteur Nsa tikala ki, model bana ne bazala ki, na aj nini, makamunine leka, likamunini, etina docteur Nsa, atika Belgique, aya kusala na France, linga osala etude en détail. Donc, et pour vous senga, ce que je comme ma livre, ou comme ma livre, Jomi, dis, quoi y'a vous salé la biso, analyse, y'a mbangu mbangu te, pour na ojige, benita, yabe, opesaye, tor, to opesaye, raison. Benita, yabe, na docteur Nsa, bolingo na bango, ezali bolingo, pas comme les autres. Ataba explique yote, moutonyo sa yebi, eza pas comme les autres. Eza bolingo moko, conditionnel. Docteur Nsa, eza na ba condition, na makambu. Et tinda kiye, azana na benita. Benita, eza na makambu, na condition, etinda kiye, andima, docteur Nsa. Alors, li kambu ezalaki na bango mibale, docteur Nsa, aza posa la sacrifice, pona, engagement na ye, azwaki Benita. Benita, abanda posa la sacrifice, pour l'engagement de Andimaki docteur Nsa. Alors, Bandeko, na kati na bango, moutou yazali démon azate, moutou yazali pe ange azate, bazaka couple, bazalaki couple, ndenge tomonaka ba couple, moussous, tosoki ndenge tomonaka ba couple, moussous te, wana elingi koloba fokoyeba ezali makambu ya kolo ezali makambu oyo bango balingaki ezali model balingaki ba mema ya bango vi yango bandeko moma oyo ezali moma ya mawa mawa na bana ya docteur Nsa mawa na yabe pe mobali mwasi ex ya docteur Nsa na ngonga oyo yepe ali na mawa azali na mawa kaka te po docteur Nsa akei mazali kotala sikoyo tango alingana kina docteur Nsa abochi wana wana na tango baka wana ki soki bolingi oyeba makambu mususu ebongi bosolola na ex mama ya bana wana oya docteur Nsa bolo banaye
botuna eloko moko te na makambo ezoleka. Kaka botuna makanisi nini, azanango iye moko. Makambo nini azo kanisa mikoloyo, bopo nele makanisi te. Bolo banaye kaka, mikoloyo. Banda docteur nchaza sosute, tina mokola lelo, makanisi nini zo ila ona mutu. Bandeko, soka yebisi bino, makanisi zo ila ina mutu. Abombeli bino, ata mokote. Bandeko, internet eko esplose. Po makambango, azame mpa kapable, yako yebisa, propre bana na ye. Nenge bazo landanga boye, alobi papa robo, ndenge nino yebi. Po exactement ezabongo. Tout à fait ezalibongo. Yangwana bandeko. Boko ya. Boko kondane ya be. Muta boko kondane esakei. Boko ya. Boko kumisa ya be. Muta boko kumisa esakei. Eloko. Bisona bino to yebi. Ya be banda lingana na mobali na ye. Tina mokola suka bazalaki ensemble. Lokola, tango balinganaki, ti mokola suka bazali ensemble, yango ndezo konte, elingi kolakisa. Bazalaki, toujours ndenge bazalaki. Docteur Nsa azalaki toujours na posa ya Benita na mupanzi naye. Benita azalaki toujours pene pene ya docteur Nsa. Azako sala devoir na ye, engagement na ye, oyo, asangaja. Docteur Nsa pe, azako ndima, bamokumba tu oyo, ye akende kuluka. Makambo tu oya lukaki. O nyoso ebandako ya, ya malamu na emabe. Docteur Nsa ayebaki, eza parti, ya makambo oyo ngai nakenda koluka. Nakenda koluka mwasi, menaza mukolo, nazali docteur, naza mutamayele, na yebi, koluka mwasi koya na ye, na yebi makambo malamu, na emabe oye kukoyela ngai. Na yebi, kozalana mutu, ezali facilite. Pour moi, si on a botané bana, lelo baza pa mususu. Bana nanga baza pa mususu. Ngai souffrant, malade. Nazali ngamoko pena kendeke musala. Alors, ayebaki. Benita ayaki. Ayeko yeba pe mubala bebaka. Aba abelaka. Andimia kontine na ye. Benita pa ayebaki. Bolingo yo ekozala pa comme les autres. Yango wana ko kondane Benita. Ezali na likambo moko wana te ya très important. Ko kumisa Benita ya na likambo moko wana te ya très important. Benita bisika zali. Aza na poto. Aza na bomoi. Aza en bonne santé. Ezali deja eloko pelika mwamanamu. Docteur Nsa akei, azali libere na ba souffrance oya azalaki na oya maladi. Azali libere na makambo mususu oya azako bunda nango oye moka yebi. Akei poliwa ezali po na biso nyoso. Molimo na epe mana kimia. Benita achikali na bomoi. Benita azali nzoto kolongono. Benita azangipe ba maladi te bokono. Akoko zanango, toa zanango te. Me azali a bon état. Azali na fizik ya kitoko. Azali na aj ya kitoko. Alor, azana pema. Ako vivre. Batana iti mokolo nzambe alingi.
na motel OP ekosenga a vivre. Donc Benita yepe a zwi liberté. Ya makambo nyoso elekaka na vina e na couple na e. A zwi pe liberté na engagement oyoyo asalaki pas comme les autres na couple ya ye na docteur Moussa. Donc Benita aza na chance à vivre sikoyo. Vie ya normal ya couple ndenge batu ba vivraka. Surtout Benita aza ne pena mwana te, aza pena charge te, donc aza pena poto, aza lisusu na Congo te, aza pe service te, lelo oyo apusa kape muntuka, ata azuba bien oyoyo bozo kaliklete, mais kozala en bonne santé, kozala na permis, kozala na mukana na kadia poto, pe kozala na poto, ezali deja likamba kitoko, eloko kitoko, héritage, oyo docteur Moussa atikelie. Na klikolo nango, docteur Moussa apesie liberté avant. Apesie yango da 4 ans ya couple. Donc Benita avani na docteur Moussa 4 ans. 4 ans ezebele, mais ali penza expérience ya libalate, ezali expérience ya vie ya couple te. Expérience ya vie ya couple ebandi na 7 ans, 10 ans mata likolo. Donc ndenge bakabwani na 4 ans ya bolingo, belle et bien Benita yabe azali mutu oya bénéficié na sacrifice oya salaki. Pona ngonga oyo, ba mindele ya mibange, bazo kende zwape ba ndeko ya basi, na Afrique, bazo na bango babala, ton Amérique Latine, bango pe bazana posa, ya kotika mokili ote da 4 ans, da 5 ans, ba lingi ba tika mokili oyo, na siècle, alors, bande ko basi o bango ba tiena ndapo, atazalaki mwana muke, keba, akoma koko, avant koleka koko wana. Me Benita, couple ya ye na docteur Moussa, e katani na 4 ans, docteur Moussa ake kopema, Benita a zwi liberté. Na vie oya ponaki elongo na docteur Moussa. Docteur Moussa a zwi liberté, a libéré mokili oyo, a vivre 4 ans na mwasi ya kitoko, elenge mwasi pene pene na ye. Pambate soki Benita alaki te, soki docteur Moussa akutanaki na mwasi ya kitoko, elenge mwasi lokola Benita te, tango mosusu aninga ko vivre kaka 6 mois. Tango mosusu aninga ko vivre kaka une année, ou bien pe aninga ko vivre 10 ans, on sait jamais. Mais docteur Moussa, tango wazana Benita, na mabe na malamu, si mokola suka, elenge koloba, docteur Moussa azalaki ne sengo, Benita azalaka na mupanzi na ye. Azalaki ne sengo. Pe azalako si porte ma bena malamu po a yebaki. Soki na tiki Benita na zwe mososo. Nako sofre ebongi na zala na Benita. Po oyo to botane bana na zalaka kutu na bangote. Soki lelo pe ba Benita na bana ba diskite. Ba diskite kakate po nangai me ba diskite. On a bien au Nazanango. Docteur Moussa a yebaki nyonso wana. Docteur Moussa, soki pa kenda ko linga Benita, a yebaki soki na kei kakabwe, mobali ya poto, na age au Nazanango, na babokono. Benita boloba, chika na kufananga na Congo.
mais ce qu'a kei nazan na bokonote nazan na ba bien nazan pe na ma pangwa benita koya tango benita koye ba peke yazan na bokono mais tango benita koye ba ke bokonango yo kozwa nango te to kozala bien o vanda no bien bokono ope tango mosusu na kokufa na ngava benita pe akondima to akoboya mais docteur nsa na mutema na ye Nazara kite mena kanisa. Azako senga na mkolo, Benita andimaye. Benita pe andimaye. Dokter nsa azara nesengu. Koye mokasa munganga. Aye baki liwanda ye ndenge kukozana. Donc, tamu Benita andimaki ye, azara ki om le prizere na ba situasyon oye azara ki nangu. Na babo kono. Atali mwasi, atali nini. Et puis ça qui est essengo, joie de vivre, pas qu'il y ait moussala, azala qui n'a arrêt maladie te mazako sala. Benita pe ayaki, a komi na poto, a moni me bali ya kitoko, a tali ya kitoko a tiraki na Congo, a tali mokumba o yazala ngosi oyo. Er mokazo tala, na kokozonga si mandenge nini. Er mokazo tala, nakende liboso ndenge nini. Mais lokola andimaki yango alobi asangaje. Apesa ye oyo esengeli oyo andimaki opesa ye. Alors Benita na docteur nsa bavandi na couple. Benita azopesa docteur nsa oyo akoki kopesa ye. Docteur nsa pe azali kopesa Benita oyo esengeli apesa ye. Maître mokonzi ya famille wana ya ndako wana banda docteur nsa alinga Benita ezalakaka docteur nsa ezalakaka ye maître donc ya famille ye likunzi ya famille donc docteur nsa ye mutaza ko jouer rôle la mobali Benita azalaki wana toujours soumise na mobali naye so ki passa li mabe pa ya mobali naye ale konetaka sali mabe to ale konetaka te me bazako vanda ndenge sengeli ba vanda yango banda balingana eloko ekaboli bango lewa yango nga papa robo naza komona tina ya kokondane Beniti te tina ya kokumisa Beniti pete mende na kofelicite bango lokola docteur nsa sakei na kofelicite Benita ndenge balingana ki liwa mte kaboli bango. Yango ezalaka suwe pe yango batangaka na tango bato abalani. Na sokisi awa botika la malamu e chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à la Komba, Je suis un boss. Merci d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un voisin qui s'est donc on a un collègue qui est là, je suis un boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama.
Bonjour, je suis Kelenia Komba, comme on laisse vivre vraiment. Je suis la Zana, chef de chef de Toko, qui a posté la société qui a mandat à Ebos, et Ebos, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Lenga Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour, na Lenga Komba Congolais TV vraiment. Na mon zana, chef de chef de Toko, ya boss na so Jipe Kiama ta ay boss de boss ya ni amaya danje. Donc on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.